théâtre kosa biso te biso mo mutu toyebebisa théâtre bato babanda yango kala basala makambo tosala lelo so pani tolona mabe mpo olobi tosepela te nzoto oyo ekokufa me mokolo tokolata nzoto ya sika mpo tosambisa toza vi mosusu toke esala donc soki osala malamu sala malamu okontaka mpe ke vi mosusu ezali eza na 3 chaînes oyo ezoepate na poto famille libota na bacouple na binana eza te sikoyo lokola yo mama leki bien mama kulutu yo boti koto mpe yo koto oboti alingi okoma na baguerre oyo ezosalama na sempage te esala bien te bandeko na nga boza bacollègue na nga boza bandeko place wana mpena ata na bino moko boluka bobomisa vraiment Mireille na style bisalu awa na mboko na totika koyoka te Mireille na style bisalu badongwani bazwani problème baswani basebe toyoka ngo te eza l'hôpital donc mutu baboti na famille na ye aza na motema na ye aza na éducation na ye aza na makambo na ye ntango aye nango na mosala oyo soki apratike yango awa ngai lelo na opesa conseil mpona aloba nini miso aya na makambo nini ekola ndenge wana aotika te ayokanga te. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette belle émission avec votre humble serviteur que vous aimez beaucoup et aussi William, le mignon de la presse. Moi, on est à Botswaï. On a toujours, on a pour la CPL Sabino, on a Katia chaîne Oyo MK et Yoka Native Malbi chaîne Moko Oyo et Yoko Songa. Bisson nous sommes informés dans le domaine union sur Balbi, Mututu et Sengeli à se retrouver. Babi. Quand la mingi te vous appelez à part l'émission vous appelez ni bagag vous appelez ni ba film balobi tous s'abonner massivement et je dis merci à mon réalisateur et pourquoi pas na maman Mireille depuis quelque part bonne guérison à toi et pourquoi pas na libota dimba libota mpiangu pe ba diaspora nyonso na pesibino ba mbote belé balobi mboka na biso RDC précisément na Kinshasa tozali na ba talent ebele tozali na ba artiste ebele oyo basaka musana bango kitoko oyo tango bango basalaka musana bango ya koyemba musana bango ya kojouer musana bango ya ndembo esepelisaka bino balobi lelo tozali na moko ya ba artiste comédien azali mwana mwasi azali actrice comédienne batebele tango na cameraman nga afungola batebena bandako boloba akenda wapi lelo lisusu aloti biso balobi na osenga na mort de ses privé personnel afungola pona kozwa invité nanga ya mokolalo ya lelo. Bonjour Maman Doré. Bonjour vraiment William. Bonjour. Bonne santé. Santé kitoko makasi kandi ozomona nga donc c'est santé c'est bon. Ah. Mais quand on peut nous rappeler moi kaka nini ba fan na yo ba abonné na biso Maman Doré oyo ba soba to yibi musoba c'est comme si mais ils ont kim un peu qu'on rappeler ba non nga naza Sila Doré donc Sila Doré est artiste comédienne oyo boyiba depuis kala peut-être bato batalanga na 99 2000 bakoza na bakobunga vraiment moi moke baba oh maso toyebaka à l'époque na maso eza différent oh yeto yete eza vraiment nga Sila Doré na bino Sila Doré auti na ba théâtre na évité question ezaka journaliste mais le quoi nga nazo rappeler ka moi synthèse Sila Doré auti na ba théâtre ya matete na mona matete na botami na matete vraiment na ba 22 na veni mwanga numéro 72 millennium soyebinga kuna voilà Sila Doré musana théâtre bandiango na 1996 na matete et puis dans année 2000 na elemba et pas ya modéro totokani na académie des stars donc le défi au basalaka dans à l'époque succès na ndenge ke su na tempe na dia ba kalenga et ole kate c'était moi Sila Doré à l'époque. Maintenant après na mataki moi balikolo na koma kiti ba chic choc lwenge
après na kota Nzonzingo na babiloko major Bisadi à l'époque nazala ya papa Edo Kaunga ya New Formule ya Pera Kinsala ya jus de défer na tourna babiloko na épée donc tout ça qui vraiment na misala ebele à l'époque tout ça qui donc tomibenga ba fille à CD lelo YouTube et balobi vous avez vraiment ya ko sepa ndenge bomoni Mama Doré ba question et outil musique et outil tal ba question ebele balobi to pose to pompe lo pena ngo ya ko pompe Mama Doré ba tuni ngai Mama Doré akenda wapi Mama Doré akenda wapi ka mbama ko ka bu mbama ka yi plus fois akenda ke simba kina esimi na ngote ngo yebo yo to ndenge ni. Non, en tout cas, vraiment, je mikolo na bane 8 ans na zala na chassa te. Yango na mona na lisusu te na ba nzonzinge na ba théâtre na biso ya chassa dans nos acquis souté parce que na zaki na Angola. Angola na sali 8 ans. Na déplacé car oza ba compte privé na ngamoko. Nebi pourquoi na kenda ki na zongi parce que oza mabe na nga. Na sala pe lorote ki na betara mutu na bomara mutu songo tara mwanza ba ko bomateza ba exemple kena ki mamboka ka jour na ya te non na sala lorote lelo oyo naza na Kinshasa donc sous raison ezaki bondo mona ngati ezaki pona za na Angola. OK balobi ba actrice belé ba acteur pe belé otiki bango kuna nini na Angola. Ouais. Moi question moki. Théâtre ya kin na théâtre nini ya Angola kuna parce que nini kuna pe banaki nini ko tourner est-ce que différence nini ezali? Ouais, différence vraiment za makasi ya makasi donc ti nazobima muto asika lisusu na Kinshasa po nazala kite c'est que makambo to sala kuna biso kuna to mona tozo sala musala po nzonzingo to sala kuna pe to sala ngo. À l'époque non tant tokei ba 2016 wana tokutaka moyindo Mama Top tokuti bato nakutaki nakuti ezoka non mira esaka simalanga. Gabriel kutakendaka yaka me ayaka lisusu simalanga nde tovandaki nakutaka via ba Fifi Miel ba Bronli ba yaka sima Nenette Movoto et même ba que sali na Turquie sikoza étoile Kingombe étoile non Bidi Bidi Mugondo Internet Joyce Papa Carlos Sacré Tito Matembela en France président Marius Kosi tozala ki belé je te dis presque bateau baza banzonzinga awa biso to se retrouver en Angola parce que talaka ba grand terre wana ba actrice wana on atangeli ba en Angola ba président Mobutu na biso to sala musala na Angola oezaka ngai na za scénariste pe tara ba école na za ki na ya modero totokani na yesu ba cherche ko na kuta ba po Firenze ba Jani bo bakisi Soumaël na muto asila doré ba Nico Chege oyo na benga ke mon papa mon père aussi da kota ba mayele belé katinanga oyo na sala ba makamoko oyo na ndenge na kenda bangola wana pe na komaka scénariste na sala ba nzonzing ba film na nga par après là mi salo ne soto sali o mira sa sali si film biso sozana kati net mo voto sali si film biso sozana kati et toi la sali si film tozana kati o internet sali si film tozana kati donc tout ça qui est belé o ba Gabriel ba ya ba tout ça ba Gabriel atomboki ba mama to pa ya tout ça ba buzo ba top nango tout ça ba film belé mais na ebité YouTube bango to koti na monde YouTube biso nyos YouTube to question mo keni na zelo como lobi wana lobi nini buzo ba top ba bi buzo ba top wana vous êtes consciente ba buzo ba wana ça qui ndenga solo parce que ba bi bino ni ba fille yango ni bokendanga ni Angola ni kendanga ndeni pona ko sa kindumba ba bi lokwa buzo ba top ezaki ndenga solo mais bino bokosion nini kika nene kaka ni ya théâtre mais ezaki vraiment ndenga solo na bisayo ezana murmure moi izo circuler siko e bakata kofi na ete so yoki yango bino na yoki yango yoki yango non na Jérémie pas kofi oh Jérémie pas kofi mais j'ai ma salaire accident aza vivant et bakata aza vivante na minute mais murmure eta molani akufi
les ont dit. Omoni congolais aza mutu moko na yebite basala biso na matière nini. Pour ce qui congolais bimisi likambo lobi likambo okito mata bato ba confirmango. Asali lokuta na ya lobi alobi nde na osala lokuta na nga o. Tina obima ngo le congolais lokwaza na matière moko boye ya kozo eloko ko bongisa ngo ko komisa ngo normal pe ko bimisa ngo réalité comme nango ya solo. Tango kwa nosi yango lokola biso ba congolais pe congolais bimisi likambo biso ba congolais tozwi yango to lambi yango to bongisi yango to komisi yango ya solo yango mona ka to finga ma théâtre ata na Angola te nde ba bito kesa kindumba na Angola ata Angola te aba benga déjà ba fia théâtre ba ndumba donc na ba oba sala kana bango kindumba te o finga ma parce que ba oba ya kana kindumba na bango ba sali yango e mona na miso batal biso ni to kote na kindumba na ko di na yebite. Bon, tant mieux, on a bien batanga ba comme ba pointaka yeto. Non? To finga maka bongo. Vraiment. On comprend. Si qu'on Angola kuna so ba bike mata pa bande ko sala buzoba. Si ko biso to sali théâtre buzoba ya top. Eza ba rôle auto incarnaka. Muto incarner rôle film ane zaki ke mama ta pazo bimana bana miki tout ça. Si ko bino mo bimisa en réalité comment si aussi longtemps to sala la réalité te. Hein? To beta ka histoire vraie. To luki histoire mo atana composant ez la vérité mais le fait que et comme il a filmé et que comme un vrai parce que Mouto a joué personne a incarné rôle naie a commis c'est le qu'on a réalité pas jouer bien ne batumsu ba okara passe na banda so jouer ndoki au lieu qui moi na songolo na nzela bon finga ndoki ba bambo mabanga na comment au film film on est mama to yemo ta comment inspiration na yaki a comment na film ne wana. Ah bon. Oui, à comment filmer wana to tourner filmer wana. Ce qu'on va interpréter ba biti c'est qu'on ni c'est dans ni baluka ngokaka. Et baluka. Poto chango na yese pesa na ta casa. Et quand lelo. Les un succès nango. Oui ba bini ti siko na bon ni baluka ngo mene. Et mon ante. Non à supprimer na YouTube. Pourquoi supprimer? Tout naï. J'étais sali nana ta casa alobi la patronne donc on a longtemps vraiment il vient de banda sur la malgré tout ça trop bien longtemps mais na pesi on bote si que osa vraiment si tu ozong la contact na biso ça nga bien ma casse comme ça na luka film wana na tuna pourquoi aussi oui na éviter bon na mona nga mabe na kat na ngote na éviter hein bon c'est que bon na éviter souci pourquoi ba supprimer dans le canal vers fille. Ah bon? Va supprimer. Mais bien sûr que parce que nous avons un série dans Angola, à Angola, c'est ni film wana batuna bon ni baluka ngo tisiko. Baluka ngo izate. Tisiko baluka kabuzo ba top wana tisiko. Siko babi lelo doré azongi kin. Doré autour ba a likamoko awa olobi moi au commune mupaya na milieu ba collègue na yoni ba comédien siko okomi mopaya pourquoi bazo benga yote bazo communauté que non ni ya ko jouer par exemple là sous belle vie parce que ba chaîne o kaka mutu o ni ba tona kana bongo chaque jour ils asila ils a belle vie ils ali dinana bazo benga yote ou comment non au moni tant on a uti Luanda na isongi ye na banda bimanante ils ont une raison on a vendre qui nanu sans compter na bani mais aussi passé na terrain biso kaleza qui aime sous modéra autona comme film bengi si la doré yaka aux tableau boya au travail niko chega comme film à l'époque non le bako benga tout comme net au pas major ça dit bon on va que si la doré za la déjà les amis film boy si la doré jouer film tout comme un film papa et d'autres tout ça on a tourné déjà à l'époque mais ce quand on a eu étoile ami d'enfance a bisinga ma chérie au moins il faut déjà au kota donc on va d'abord ça bien te ba papa me ya qui ezala qui est comme ça tout bima tant na bimi na ngapeli banda ezaka ko tu rencontre ya matanga ya moi c'est Alain wa Simba moi c'est na kufaki kena ba veille mortel wa to kezali na veille mortel na kutena baninga presque nyonso oyo mutu na sakamwe ozawa opa yeba te na kenda po kenda wapi donc tout ça est posama ki ba question sikoyo
bayebaki ke ntango na expliqué bango nazalaka na Angola tout ça okozonga idée na nga loko ezalaki ke na kozonga nayebisaka bango na oke nazonga noke na ovanda yango bayebaka ke ata so akomi filme aobenga te pa msusi aza te azonga déjà peut-être à Angola donc comme siko ntango nazwi deuxième décision ya kotikala ya ovanda faut siko koluka lisusu moyeni na kosola na baninga mpona yesa bango ke non nazali so misala eza na tourner c'est ça yo na mona ke na lobi naza mopaya na mona lokwa naza nanu mopaya nanu vraiment na améliorer tel kozala vraiment na bango mais nani étoile parce que maman étoile azali moko ni à part ni place soit tourner mais de base na isa famille libota ba fait mais tout ya famille libota azali ni ko jouer c'est qu'on ni ezozanga aba belle vie ça va casser ni doré ni za bongo ni côte ça et puis la famille libota akoma ni ko tourner ni zangi non eloko zangi te déjà basola na famille libota basola jana belle vie nga moko na kutana belle vie belle vie bon kati belle vie nga travailler na belle vie to travailler tout ça la bilomo ya die ya producteur Angola est-ce on a ibana na belle vie filmer wana tout ça là ngo ezaka bana nga marchandise ezaka papa ezaka pakalo oui mama so kalunga yana ça boso via anedi tout akufa na ye mimi pe na kimia donc tozaki presque pena banzoni ga rebele ba mimi kabeya film na tozaki ba tebele neta mito na tourner ba blora mimi kabeya donc mimi kabeya tous les films na ye azobenga si adoré ya kapo na soleil na yebi kenaza mais eloko esali pasi pour na kena travailler na famille bota tezaki que jour na kuta na belle vie nese ke nazali to si ça ma sauté ta place tozaki zai matanga to si ça quitté après tu kokutani na tournage ya Gesho Recambol nzo ndinga Gesho tukituna oh okenda kito zanga bitena kenda kite nazali oh to solo laki ba belle vie to travaille mo pas major to travaille na bango biso zala ki ba belle vie ba to zala bi oyo na minute ezate ke na mopaya moko boye belle vie ebinga te non to travaille dans l'équipe on a betelo ya batakala wana to na belo bato ba fia CD bato so yebaka na CD biso so zaka na ba CD to yebani kuna ezaki ndengai po muninga yebaka oye oza do orozonga te oza po batao bando travailler ezaki nga moko donc nga moko mutu nazaki na makambo nini na bandai ko sala oye sala ki ke na lukana baninga te pona yesa bango ke naza na tikali naza ke na bando travailler yo na bino anamona naza na mopaya parce que non na soina baninga te ke na sa musala donc ezande sko moment oyo nazwa ki décision ya kotika la libela yango po na koza ke na yebisi baninga musala ale nga wana na welisi na kei donc epesa bango pe passe déjà so mutacho na mutu obandi musala olongwa kali so kendaka na mona kyango wana o déranger bango te maintenant lokwa na yebi na minute oki na vandi ndeza espèce ka ça baninga rappelle que na vandi naza numéro belle vie na benga OK oza numéro belle vie ko bimba lobi moi ni ba rankine komi ba différence komi o famille bota les abakou kaka des familles wana kaka mutu nini moi batiraillement tant que ndeko yo motongo vanda ka olobara nini tant ba makamwani ebimaka nini côté ani ya les abakou que côté famille bota bon omoni famille nyonso tolobaka singebenda na raikata na rati tant batambolaki lokola baninga bango mibale belle vie et sila peut-être moment wana nga pe nazalaki te nazali na Angola nayebi eloko nini oyo esalaki te lelo belle vie akoma na famille libota sila akoma na bakuk maintenant famille libota na bakuk bakoma obunda nayebi eloko wana te en tout cas raison wana na raison wana te mpona koloba lokuta te mpona na plateau caméra ezotalanga na kokoloba lokuta te bafani na biso bazotala oyo bayebi nga bazotala nakoloba lokuta te nayebi te mais soki osengi nga te napesa conseil na oyo kaka olobi soki nga na koluka napesa conseil na bango mibale na osenga toza libota moko ndako nyonso matata ezanga ati ya naleki na ndako discussion ezanga ate koswana ezanga ati
mais nakosenga famille Libota na Abakuk boza eloko moko boza bana papa moko si la banda déjà na groupe Simba depuis nani pas na Bellevue pas na Simba bon monte bo bana papa moko donc déjà ceux qui déjà mabeza ezali kamoko ya robenda na bosololi ceux qui za na batu mutu ba influence ka keronkini wana ezala en tout cas pour nga boluka na okota batu wana vraiment na kokisa bango soni bino bozala bien botala passe à papa na bino depuis to banda musalo na okana mabe ya président Lombete non okana nga rankine peut-être ya kombo ya président Lombete na ebité non yokati pour l'époque na banda ko fréquenter groupe Simba makasi ngana mina nga jubomba oto bandi longtemps na groupe ya nini nde to bandi na groupe wana ya modero ngana jubomba na Nadine Wenge tozalaka mingi omona biso na toke na groupe Simba tokende kuna na groupe Simba wana tokoma wana tokende la mingi kotala amina biso kaska songo à l'époque tanga zalaki on comprend on sentir que avant que les États-Unis on sentir que on kuta bolingo moko ba famille wana bazalaki na famille Simba mais lelo autant déjà to ba parents pour Belva comme parents akompe moboti alongo na ndaka ba parents mais abimi na ndaka parents na Simba aboti bana na oza famille bo tout comme si là alongo na ndaka papa na été papa Lombe mais aye azui mobali na ye aboti bana na ye les Bakuk on va prendre exact sikolo kola yo mama leki bien mama kulutu yo boti koto pe yo koto boti ali beaucoup na ba guerre o izo sala mano c'est pas gentil ça la bien te bande konanga boza ba collègue nanga boza ba ndeko place on a pena ta na bino moko boluka bobongi ça vraiment ko bongi ça vraiment ça la bien voilà sikoyo comme qui a un pénis ko beti la les solo ya faire kinga kati balobi les lomo ko benda na moni ne ko sona nini ya artiste comédien ils a toujours pour la encore liste kinga kati salama qui pour reconnaître mususu voyage sika boye déplacement moko boye so ikombo na ye et zate directement kombo na ngaso ezate parce que kingani wana ngana ni to kana watia ngo cha tini kombo na ngaite affaire kinga kati tango yoni ni avant oya tini bana ni ko yoka li solo ya affaire kinga kati wana des ordres ba les ont dit il va ndaki ni ko salon ndenge ya wana comme na utiko le les deux familles ndito bundaka wana na biso omoni ba famille na biso na minute onde na aboye na to sa ba tournage ya Mimi Kabe na kutena baninga me bandeko oyo ya mama na ngana botana bango kwa iget mbuka lokola mboshi mambo lipasa lokola Sylvain Tsakala mpia baza mapasa azana nini na ya staff asala ba plateforme a plâtre wana ya staff asala ngo bien makasi o neti na part na ngandeng nazo lancer appel ceux qui na bateau ba otonga banda kuna bango baza na besoin ya kosala ba plateforme a plâtre wana ya kitoko wana ba contacter nga na opesa numéro pour bazwa petit frère asa musala pour na eza sûr que ninga sala musala ba oza dessus te ba osepela vraiment nakutana na baleki na ngati va même maman ana makadi kinzonzi nakutana na ete papa Remi Mbuka nakutana na bango te mais famille na biso ya théâtre tokutana presque chaque jour neti lobby tozali na ba modero tozali na ba Nadine Wenge omateke na okeke na libota ya théâtre tokutana siko affaire kinga kati ndo lobby affaire kinga kati boye toyoka tosalati batu boye bakendaki kutu liste ya batu misusu bakataki soki batu misusu wana biso tozoyoka kaka donc awa koto banzoko bazobunda biso matiti tozoyoka pasi ai en tout cas bitumba lokwa banzoko balekaki minene babundi tozoka bandenge moko na yebisa yo bapotana po esila se ezala baproblème pasi makasi mais comment miri aloba ngai nakotikala koya kini te na kokufa na Angola
na bona ya kin po batela ngai poison. Aza na problème nani po batele poison. Et total ka problème. Neti nga sila dorende na zao. No robeta tolo ngana kingani tolo banaka te, toyoka na rate po na problème ne. Natanga problème pan collègue moko penini ya Angola aleka loba abi na kin kuna bando na biso ba comédienne ou ba ko biso to bana basi tema be ba ko na bi tina recouvre mon na retira pour solliciter belle vie na sila moi muke mon na solliciter péchanga mais les deux personnes na retira pour solliciter bango te totangi awati ezana na 3 chaînes oyo ezo epate na poto li famille bota na bapuk na dinana Hollanda ndenge to yebeli to yokila 3 familles wana siko ya tombe kaka na Belvini nga zawana na émission utalaki Belvini nga zawana na kotika ko lobisa ete boyeboy sila ninga na kotika ko lobisa ete kadina na mtatanga ete na kotika ko lobisa ete boybani ani asani na mauvais souvenir ni na bango non tanga zaka na kin te non tala moi biso tant to te nazo expliquer non panza ok biso tant to yé ok tant to yé les amis du théâtre tokuta ya major zolo tokuta ba miraesa vous comprenez tokuta ba fioti clip plutôt clip wana tokuta ba fioti ba Gabriel ba matope be bakata ba leya ba to biso tokutaka ben ça été tant biso pe to yé to komi parmi bango vous comprenez papa Mireille déjà azaki souti belle vie aye nakuta na te so problème ni bazana ba bana problème Mireille nde ezate ke ayebi oloba te Mireille aloba bien makasi emsunga kunde na oloba na ko loba bien te aloba bien ngapo na nga na monaki eloko belle vie asali ezaki nini eloko Mireille asali ezaki ko toucher bango kaka po bango na minute onde bango bala patron na ba mama Hollanda na bouger belle vie na bouger si ba ke Mireille saza ce qui n'est qui ça batanga peut-être na ba film non que na ndinga mabe Mireille na si la bisalu awa na mboko na to tika ko yoka te Mireille na se bisa ba dongwani bazwani problème baswani baseme to yoka ngo tef ezalo kuta so muta o masqué nde bakamwe bimaki boke baba sous branche bimaki et bimate combien te ya senera émission ça ni Angola na oyate na opeksa Mireille yate nan pena opeksa Mireille ke na oyate on comprend emsusu yango na sala ke émission mo bona Karine Kibilu na Angola à propos ba duro ya Mireille tant que ça une émission à tuninga peka papa na émission na intervenir quand ninga ezalelaki na expliquer ibaton habité eza ranking te nga so na Mireille ça toi côté moi bisonyos tozala nga so na Mireille et ranking te et a peu problème te alobaki na ye kaka alobaki na ye kaka ezate ke rando nini en tout cas ba fan na biso ba ndeko na biso bo Hollanda nga nazaki na Angola nazali na Mireille sali kamwani salara passe komaki bande kona biso pe ekishaza bakumo finga pona kawana mambebele mirolo bibongo zela non azela tazande kona biso peut-être parti wana kokai ko limbola yango te biso nyoso lingalo tolobaka o balaki mobutu soka yana ya bakanja to koloba ngo te to ko expliquer ngo te po le kamakasi yango to sala ka berere na balingala o to loba sikoyo lingala tolobaka eza na berere talebele babanga lingala penza ya lingala so pe ando corriger biso amisu ba ça prison 3 mois oui bon ça va prison 3 mois donc azanga ki façon ya ko expliquer partie ya likambo yo yesko alobaki on a ninga mabe mais alobela ki on a sens que ate sabango kapo biso to benga Angola cimetière ya ba artiste tokunda maipe na poto pe za cimetière ba artiste les vrais pays ya ba artiste comédien eza RDC
ba film ebele to sala preuve ne bimate miso bimate miso pe bima nango miso yokana nango mais pas tellement qui chasse to fanda na ba Gabriel ba 5 ans Gabriel ngaki na ona chasse biso bi mi kenene biso tikena biso na tola na no kwanza batrulia kwanza ba to tikala mata pa fana ba bi ngala kitinanga mata pa erozonga to vandi oh et toi la surtout que ngape na kitinanga pourquoi to comment bimana nous pourquoi parce que kuna eza place mo be to zipani tozo yebana te so na benga mi mupaya neti bana neso babimi na simananga bayebi ngate non ya place moko boye nesi ya tournage mutu akala yebi valeur asila mutu na biso akala mais mutu asika mona penga lokwa mutu asika peut-être na masolo tokenda filme moko na bandali ya mimika be ya filme nemso tozali na bandali na yeko kuta Omar Jérémy Thérèse baza en scène ngana ye nazali ba intervention na ndana bango donc mutu ayebi ngate ndenge bazalaki wana amona kaka fio asika ça n'a pas nani. Ah oui, tu vois. On s'est posé une question. Mais Mouto déjà na travail na ebinga si la doré ou azala kate aye. Tant au tableau ici Thérèse. Maman si la doré oh ça ouais depuis quand même non ça déjà 2 mois. Oh ya. Ah OK c'est mon monde na Angola na bino pe. Bo sala bon poani na ko bo ba carrière OK. Oui to kenda to bo ma carrière. Ta siko bato asika ba ebinga to ba ko kama. Oh azana non artiste. Oh toujours na yeba kala. Ah biso ba fiasi. Ola. Donc Angola ezana ba problème nango. Oyo mutu so abeti tolo ke nakoyate ke alobi on na ninga so na te okito mata o izanda ko ya. Kuna to ba pa to limité portugais bisoté to yebi ngote siko to kota ba film bonde bongo bango moko bana ba groupe théâtral bana ba film ba salaka OK ko s'intégrer kuna ndeni parce que yo lo ba langue moko na bango te o jouer na bango ndenge nini po ba bengo na langa o jouer ndeni yo moni na bango moko ba likolo makasi kuna to sa ka film moko ne biso wa mututi mboka mais bango so biso bato mangala oyo ndo moni bomela biso dans différence vraiment eza makasi vraiment qui chasse na Angola siko lelo nini YouTube babi YouTube moto ni ko fongola so makambo susu nini makasi siko différence nini ezali entre tant banaki ni ko travailler na cassette travailler na CD lelo YouTube différence nini oyo doré à trouver. Au moins nous sommes là pour ça na CD à l'époque. Salawana na YouTube et ça quand même elo moko. Sauf que YouTube a une vitesse. Oh comment? Na ko ça moi quand tout ça les nino siko suboke bon monter ka siko boko na YouTube et koti ba pe bandota. Mais biso à l'époque ezaki bo tourner faux producteur à zona nous ba ni na sisi montage a vino c'est d'accueillir a ça no ba production nango abandi ko luka moyen na poto kuna bana ko côté ka kota ma déjà ezaki moi un peu long au ça la film lelo sous 1 mois lancement na moi ou 2 mois lancement na comme na lancement on comprend mais YouTube était YouTube lelo o konti pena filmer lelo ba tu peux batailler yango lelo lobi pour ki deuxième épisode donc ndeka ba bimonde comme na code aussi peut code quelque chose de minute en compter donc YouTube vraiment mutasele YouTube merci mani baba bini CD ni na cassette ezaki en pini na caché malamu nini par rapport à lelo YouTube mais Babylone na YouTube là mususu ndeka roya tant qu'il ndeko na soit $20 soit $30 soit $15 mais à l'époque CD producteur là so hopé ça moto moko nini acheter bien bon les tu vas producteur kala ezaki que principal avant la première caché na demi principal ana caché na ezaki moto mutana na caché moto mutayebi mbongo nini ya banda ko à l'époque différence na moto asala ngo lelo yango na biso ngana na ministre na koti mingi te naza déjà na besoin ko kota mingi so pe na koti mingi na royeba
ba épaisseli non ça différence à kala na ya temps au sud déjà na comme kota mingi na biso non na koti mingi te mon côté déjà ni premier kabeyat na oui na koti pas mingi kabeya déjà kasi on a lobby cela bien moi ça jika très bien ah moi ça jika voilà moi ça jika na bisao moi c'est mon bien moi c'est mon sola qui to comme makasi donc sola bien na profiter ko kopesa pena mbote na nga pa ya José de Londres babi sida ya bilele ya yebika ba souvenir belé tozana ngo depuis ya mo malamu ayamba biso bien tant pas major bisadi douana déjà azo yamba biso na ndenge moko ke on dirait bozala ka boyeba na kala bozaka zaka non neti nga kuna par na nga to yebana déjà na standard ton olanda ba ememba ikia nazolanda ba net mo photo da to eba jana José présent et autant olanda ba kamano kuna tozala donc na ba nzonzi pe tant to ekokuta ye donc vie oyebi auto sana yo dans ba mbote belé vraiment belé donc ngeka profiter au PC moto. OK. Vous s'abonner massivement dans chaîne Nabino au numéro de Ramingi babi vous s'abonner. Vous commenter, vous pouvez ni ba remarque et que ça a vraiment ni ba bien. Donc ni malé ni pour na ko chiter. Maman Doré to tu comme on a vraiment ni ba artiste comédienne ba ou tu kufa ebelé. O air moko au ventre lobi bazo kufa tokotika sikona banani tokotika na banani otepe moto penya ikana ka na yefenda bien mais atiki bino bien son âme souzi bantu autekene ne kotika biso tozaki na yo mais ba propos ebele ebima ki ne concernant makambo nini ya souzi bantu nazaka nini ko boka kama nini mwa mokie pourquoi na boye okola ça gentil mais na kati ya motema na bongo lingi moninga babi eza trop na monde na bino au théâtre hypocrisie yango ciel ba na monde soit théâtre oyo moto nyonso aza hypocrite. Pourquoi? Bon naibite bakoma nano na likamba Suzy Bantu déjà biso nyonso tozalaki na ba réunion oyo tobandaki kosala tondoki matanga mpa na bango tozoka eleleli ya baparent disons ya basœur na ye bandeko na ye nde bazolela ye kolobaki dessin animé na biso okotaka bahôpital obimaka sikoyo liwa vraiment memi yo ocomprendre toye na ba réunion na biso oyo biso présent elombe alobi ki totika kokanisa mabe esika mabe ezate tout à l'heure non tu koyebisa congolais aza mutu moko soka créer likambo na ya bongiso ngala mengo bien ayebi ke tant na opesa congolais mususu akoyeba kobimisela ngango bien na terrain pe nde balambela ngo mutu so mona ngo ya solo ba miro elobamaki mpona liwa ya ndeko na biso Suzy Suzy azalaki vraiment malade oye moko ayebi famille ayebi que corter bayebaki Suzy aza malade na 1990 na 90 wana azalaki déjà Suzy déjà problème ya foi na ye déjà ekomaki déjà mabe bemission esalama bato baloba likambo jalousie pas tellement totiaka jalousie liboso te pourquoi bato yango toza nano ba jalousie yango tolobanaka te toyokanaka te mais tovandaka tomelaka toliaka kasi poani bolingi mpe likambo yango siko bato bayokana te bavandaka baliaka bamela nde tondosa benemi ya kala na temps lo bano si ennemi solo pouah yoko to sozo yabo ngana wa yabo na otala na yo te si ennemi so to sala binemi na ba quartier to bi benemi na ba camarade to zaka na bango pouah nini ngo makambo to sa lo kuta boy na théâtre bi benemi lo kuta o ze benemi lo kuta ze benemi lo kuta et zo exister te nalinga kote to kuta ni boy to vendre peut-être to beta masoto solo non to linganaka totika nde kobimisaka likambo oyo po topesa bato kaka sujet na likambo lelo oyo liso ya Belleville tokataki Belleville na sila balobani bayokani
sikoyo so ezalaki na bato oyo botiaki maloba batikali wapi na soni non tolingana na biso ndenge mutu akosala intervention na bémission na selon question na ye na ndenge na ye mais oyo nga namonaka kolingana ezalaka po soki kolingana ezalaka te mais tokutanaka te bo tokutana na batournage en ligne mokolo tournage alambi mpe tolie poani te kolingana ezali kolingana ezali matanga moninga yo wana okei biso ezalaki nani Teresia na Suzy bayokanaka te toya babasi ti tant tokutani mwa discussion malika mkimikesanga te eza normal esolo nayebisa yo yango na oloba congolais ntango babwakaka esolo wana moto aloba ilikama azalaka ayoka mpe solo nini mobala poto motu nini apanzaka ngo oke noni Teresa nini abimisaka solo papa mibala poto angani te biso moko awa toli kocreye toli kokosa toli koimagine baimagination sovandaka boye tika image mo boye yeli yo na imagine likambo boye ale na bimisi yango na lobi epesaka bien koluka baproblème non tika surtout bino bachroniqueur bo barankine boyi kotia bato na barankine moko incroyable impossible yango moni topesa bino conseil na matanga Suzy na bino pe boteyaka biso bokomata bafrère en Christ bokomata bapasteur baévangéliste boteyaka biso bosengaka biso bomoko bomona barankine mosusu ezala te mpo ngai bokolukela nga rankine moko bolobi na nga likambo boye mutu moko alobi alokuta mais effet tolobongo liboso na télévision bato balandi batali nga mpe naluki na réplique nzoka yanga naloba ete mais yo olobi ka mpo nga naloba ale rankine ebandi bo bino nde boluka baproblème oza mpe na mutu moko boye oyo nini olobaka ngai na ye vraiment ata mokili na bongo ebandi ya mini matukoso esiti wana oza na mutu moko nini na théâtre aloba mpenza ye mpenda ata ndenge nini so nakanisi likambo asala nga na koso esa ete aza nga moto asala nga likambo ya neti olobaka kaka bo nalobaka nanga te naza na motu te aza te te nawanga te ya so aza te yebanga liboso ya caméra te nga so likambo eza nalobaka ya solo nga bombaka te mauvais souvenir oyo ozala msuni so kovandi na tête olobaka il fallait penser na mosala eza na mauvais souvenir nyonso na boza nkaka bien nayebi so na be toli solo moko malgré tokeshi te eza ata mwa mokuse ngai papa na ngai na mama na ngai baboti biso bakabwani na bwandi obokama papa naboka mai na ngai mpenza comme il faut te toloba bien tozala bien eza te papa nyokola ngai te eza ke papa biso soda soda te même comportement soda makasi sikoyo makambo na nga esimba te mais so mama azali na libala ya nga abombanga sikoyo mama aza te nga moko na soda boye esimbasimba te navana nga na papa te papa so moto ya mokuse kamoke kaka kobeta moto ya mokilo kwa nga bobetabetanga nakevana nga patata mwasi sikoyo soza ndako te papa afuta minerval te mais nga mpe nanga posa otanga nga aza stéticienne kanga basuki nasala mama nanga ebele baplantaka donc oyo aza na occasion wana ata batapoto olingi edore mbongo yango wana soma baplante kabelo osalelanga baperike agence boye etindana donc confiance ya makasi na osala mosala kitoko osepela mpe olukelanga ku bato ebele déjà appel na alance mosala na bandango naza mwana moke sikoyo tant nosala mosala wana papa ngabi papa beta mingi sia nava pa tata mwasi nafuta meva na nga moko basuki na nga bomba mbona wana oke classe kangi suki na nga bomba wana wana ki classe ka bongo maintenant nazaki kaka nelo mo boye bando zanga na kata motema ata santé ya ti à l'époque so tenga nazali moke makasi donc ta santé te pour vendre ka okanisa ma bébé et mo vendre okanisa maman biso maman msanda vana nji ngana matete kanisa dans mon bébé mais théâtre yo non boya souvenir malam na théâtre pour na ta théâtre senga mabe na linga ngo kapisa nga bolama à l'époque nga bolama nini oyo esala nga bolama pourquoi mukolo oyo pingila à l'époque on doit venir ba aprata ba pingila ba pamphile mambweni ba groupe na so ya matete wana fana ya lemba pa modiro ba groupe na so matete wana donc on travailler ba soso ba baketa donc tout ça qui font belé na ba fille ngala ndo sa théâtre ti ndo tanga donc no tanga à l'époque là muto sa sanga théâtre benga ngai eza pingila
autaka na Muyombe ataka président ya groupe à Muyombe gauche yem tazaka président tanga longo kuna tiki groupe nda ye ko lukasiko ayikuta pe acteur mususu na actrice na matete basala la théâtre azui bango ko président ko momimba bango na lignée o yaiba ayibela théâtre maintenant banda o répéter pa na biso pour grande scène na classe tondo j'étais salé sikoza yem tanda sa théâtre memara bango kuna ko effet ba sa théâtre ba fille wana bango misi ba ration qu'à l'époque ba swani na président ba longwe tant ba kei ngasko na uti ngaka classe ba garçon so comment répéter ka bango mo poso uti classe ina ngaka uniforme à likolo na tika na ngana jupe na single na vente pena bino ta na théâtre ndé ba jouer ti na vende na ta président na kota langa talinga oh yo président le lot tanga bo wa so nga mona mi lewe ozo linga ngate ça talinga lo ngoni mis nata banjo yanga nzambe na ngai uzolini ayaye osila nana biso ngabi pozo nga tete nga so na ngati wasko na sala fia boulier pozo zolinga ngai pozo na hotel o tina na biso to tema capacité président non théâtre te président na hotel andi ba jouer na tema tabite mamno ngana lo bana yo fo yo kango atema ka dérange si bat pas ça t'as que abina nga na sila comme on a sila mit na boto na famille ba témoin de Jéhovah si vous avez religion ou appelle ça bana ba ko ba sila mingi religion témoin de Jéhovah bato ba otala nga bazana religion o ba yebi abenga sila ya katuso tu es tout telemi azo bisanga lobi oui que les artistes habité ah c'est gâté wanga sa ba fia basi abi aux artistes au moins belo mona o ba répéter ba zati yo zala OK musole mimo liboso so yo kinga lilo o pesa ka ba témoignage na kombo abi pesa abi no mona na tala kona mona akati na yo ko sama mamini président abi oui le président kasi abi moi ka lelo na bando former lelo au moins so bo jouer on a biso isa kwa prophétie na ba fio ba kenda ba oyoka son ba oya président no banda ndena bi o banda o ezakati na avant tanga na kiti ndi dans 20 nombre wana nga kuna na kati ya mutima ezo beta tuku so wote thermomètre bo tension na oya fièvre 40 tuku na tuku wana na ebisa yo na zo se perdre tanga lobi na nga sila na minute o mobile na yo bozo jouer na lingina yoka yoko loba donc bimisa mobile a décevoir yo soit ta bimina nini yo kiango sko zo gagela mobile action si magique nazana nazala pinansa makam na sala on dirait ngate on dirait mutu mususu lokola nga koti kati na nga sali makambo wana atika la tala deuxième exercice ba garçon ko ba comment luka ba on travailler na nga pour ba muna bimiselo deuxième exercice na betam troisième exercice na betam quatrième exercice jouer nga clancy clancy c'est grand terrain nga est-ce que abi omone ka sa jouer na biso makam na sala abi jouer na nga Sylvie Bitolo obi Sylvie na jouer na joie koleka bango nyonso moko je te dis na kosa raté parce que moto asimanga liboko avant tanga na kiti lelo na za artiste yo na kota na sama bile na vanda ne ka 3 mois na musala a voyager que na Brazzaville ça qui na problème à cœur akufa kuna sikoyo tant kana selbo na sentir eloko moko boye banda ko vanda nga na motema et bima le kwa ndeke na se défouler de se sentir atuni nini ngapi abi nini ngapi président abi yaka na bimi ni ngapi noki kwa elo mo be biminga lokola ndeke c'est que ba problème on azalaka nango teme le ka kile vanga
il y a un santé dans l'île. Mais grâce à théâtre, grâce à ça théâtre, il a connu bima et libéranga. Voilà. Donc théâtre c'est l'anga bolam. Si na bandi ko kota na tanga babolam ebele théâtre c'est linga bonzimate. Oh famille na ngese l'anga ti. Tu ba famille na ngeta ba yebi ba mona ba parna ba ba ibate na bimisa na $100 na poche na pesa mwana yana. Nga zwa ba diplôme oyo na quel spectacle ba futi biso mona ke na futi na classe. Na kangi sut na futi mona na classe. Diplôme pe bimi. Ba ke so pas so. Ba so pe bon ba na zui. Dans théâtre. Alors ba hani ni kasi ta moni poudre. Ah talanga ite. Aga soni. Aga soni. Oh bon na zo kosa papa na ko soni. Ah c'est bien ni soni. Avant di kaka. Ah moi no yo. Ah théâtre. So yo lo balanga nini? Théâtre c'est la ma be loro nini. Théâtre je sanga diplôme. Na diplôme na CP là c'est théâtre. O modéra lobi si là tu ça ba okota mabelo yo sanga bien modéra na sokola. Tika la CP na suis diplôme. Théâtre. Oui oui. Conseil nini oko plus na bandeko o ni baba soya na musala oyo na olengi moko ni ya bien te azoya pe na ba pension quoi. C'est vrai na nous temps beaucoup ta kiango na bouli à travail mais lelo ba misu ba bazoya na ya na so mwasi ya poto na so mobile ya poto conseil nini okopesa na bandeko te papa moto so sali comme na ba pese conseil te ato pese conseil yo kate ba yo kate isa kaka toza conscient amoni tango ye musala zwango lokola papa pe maman na po yebi te lobi bola munini musala o so landa ka na sincérité et ko se lo bola mumoko so po la non na nenga ma muto aluki mabe na vie na e ah muto azoluka mabe to pese conseil ah yo kate neti ngayo yo na ibsabino vérité na kamsu na sala na makamba théâtre baninga na ngaba loba na ngai ndeti Gabriel balanga sila yo sala makamlo ka artiste te po na za makamlo na sala ka artiste te po so na bina mi koti sana sala ka artiste na biso bino tatouage so na beta ngo ya oyamba nga pete no yamba te no linga na ngate na boya suni sala bongo ba foto na bango po nga so ko na yambi na ngayo yo kana sala nga mamso ka artiste te yo kana nga makamso ya makasi te. Donc c'est que mutema na ngeza ndemo na ba ninga wana te. Donc mutu baboti na famille na ye azana mutema na ye azana éducation na ye azana makamu na ye. Tango ye na ngona musala oyo so ka pratiquer ngo awa ngai lelo na opese conseil pona lo banini so ya na makamu ne deje ekola mnengo wana. Autika te oyo kanga te. Eza kaka to za ba consciente na makambo o na musala oyo. Toza ba consciente. Tosala ka musala oyo efingisa biso te. Tosala musala oyo esaila biso mabete. Donc tosala musala oyo efingisa ka biso te. Tozo finga la mingi. Muninga mutako sala umeta ba finga biso eso muka chambela. Sonia. Libon kasi twani mwata zo bazo finga biso nyoso so to ko intervenir ndenge nini botika leona sala intervention ngala makamusu so na sala ka te meme to finga ma kala sikoyo tsiko yo kana ngolo ba finga biso to kenda osala kindumba busu ka mutu moko sala ki ngope ngala yebi na ngate me sangwe panzani na ngao na kati sonit yongo kindumba ngope déjà mutu tanga bali na yete mutu bali te andumba ndi babenga andumba. Excuse. Na ko sande na boye na Lyon State. Mais na beta teve. Ngako na beta so na malokuta. Ngana na boye na mbala. Kutu mobali na ngauta. Biza makasi na monde no lokuta. Lokuta. Okutunde to boye anto kumeso uta France kama da pesho fuka. Ndenga kuta kana kishasa et après ça assez abima pa bisote. Kala te ko tuna non, pourquoi? Pourquoi to kosa to lo ba vérité? To bossa naka. Toza na deux vies. Nzamba kele biso kapoto suka mabele te. Nzoto oye kokufa me mukolo to kolata nzoto ya sika poto sambisa. Toza vi musuto ke sala. Donc soko sa malamu, sala malamu,
au compte rappeler que vie mususu ezali que en dehors à vie oyo non sa vie mususu théâtre ko sa biso te biso mo mutu toyebebisa théâtre bato babandango kala basala makambo tosala lelo so poni tolona mabe polobi tosepela te nga luka nanga naza na joli mbasa babi mama mapasa na France na peso bambote ebele barido nanga ti lelo ezoya te Joël Kwale Konzi papa na Jean-Bi na Joëla ayebisaki yo moi so yo apesa nga ba conseil mingi na ya bonzambe na bisenga bi na ebinza me makasi na eba tant na longo l'église na biso ya mtalongola nga tata mwasi na nga Arli Chamaela je te salue aussi na loin de Sikozali Boatardi ta Jana Tardi Boatardi miati ya bonita miati ya linda Boatardi tata mwasi na nga wana alongola kangai na église na biso ya témoin de Jéhovah amemi ngai na église de réveil Olanda amemi ngai na église de réveil esika oyo toyebi ba combat spirituel toyebi ke soko ke mabe diable pas fongola miso amoni pa kocha sali oya kosala donc pour na comme na point wana te ata na za artiste non sala makamlo ko ba artiste te parce que ça na vie mususu ezelanga lobi donc faut na se comporter faut na sala makamlo ko pe bo konzali coller se pe na lobi donc voilà na ba dekola biso conseil penza total ensemble donc total la pena nzambe en dehors na biso batu mtakela biso nzambe soka bongsa bola mpona yo ko bebisa yango te pona esambiselo obeta munaka kuna te ebita Alfred de Newade mais les camonini esambiselo wana est-ce que zapeni moi mukuse ouais Maximo Bondoé alobi ba fille à théâtre baza ba lesbienne ba garçon à théâtre baza ba PD alobi azana liste il y a ba fille oyo bazani ba PD et pardon ba lesbienne na ba garçon o bazani ba PD ba bina monde à théâtre bozata lebeli ba lesbienne na ba PD bon ngai na moi si banana botama na za ka moi na zopeka ba camarade bana basi leti ba camarade nganyos ya théâtre bana basi na bana basi mukono kokuta peut-être na camarade moi c'est théâtre moi na mobile ndina weba yeza ka moi na mobile peut-être na kombo na ye na okanga na royo na mission na rolo mais soki na robate na bomba pour na rankine et comme ngana komaka na otona film était na robomba mais na pesa na conseil na mukusi nzamba sala biso to bala basi femme sage bâtisse maison lelo na komi mobile nazuki mobile na so na tina moto mukona koma na zongi mwasi sekela mobile ye landinga na ndaka libana mobile moko abalinga na vente est-ce na vente to kosa na te mobile aza mobile mwasi oza mwasi nga mwasi ka bo nzamba seninga na bo mwasi nyoso ndi bozomoni yanga mwasi na koma mobile sia non pourquoi yo na tout à l'heure na tsolo ba esambiselo to samba donc tozonga basi s'il vous plaît mibali bozonga mibali ba papa ya ndako bozonga mibali. Merci vraiment bozaki toujours wana pona ko landa biso tout que déjà à la fin il y a émission na biso maman doré moi bambote na yo moi numéro puis à contact en plus ni so na message moko ni ya ko pesa na ba fan na yo en plus na ba abonné na biso tala pena ni caméra osakana ba fan nanga ba obolinga sila doré mingi sila doré de retour na zavuma na Kishasa botela nga kana na mpanzi oyo na sur chaîne na biso oyo bo s'abonner parce que bo wana mona nga lisusu awa na ba émission na rozonga na ba gag ya ba chaîne na rozala na ba film ya chaîne na rozala kande bo sengela nga ba besoin nyonso na kokisela bino en tout cas bo ba mi o bazo sala ba film lelo tombo occasion ya otala musala oboyeba ke si la doré na bino azali collègue na bino ami na bino moninga na bino azali donc musala nde tata mama musala oyo to futela kandako to bokolaka bana. Donc Josephat Batunga mwana papa trésor weya Batunga lelo o na bokola mwana oyo papa na ye peut-être à cause na ngote autala maman pas ça la kate maman laisse mwana
papa na Blanche Iyoma babi Baker Iyoma akolo bake si la zo mwana yo boko la pa ebike na sala ka musala donc Alfred Denoad aussi papa na yakolo ba asila boko la ngai ba ebike na sala ka baninga baka collègue na nga ba camarade na nga en tout cas bozwa nga vraiment na musala balobi bino nde bala patrona balobi famille libota yonde si mutaleli na 12h30 na 12h31 ou sa solution to solo la zoa place na cœur na musala tia vraiment si la doré na yo po to yebi aboko la pe ba bana na yo voilà na pesi mbote na ngai pa ya honoré mwanza balobi bâton de Moïse mbote na ngai pa ya Andi wa matwa na France esikoza ba mbote na yo pourquoi pas mbota munene makasi za epai ya Antoku Mesu babi de cœur bambote na mbote balobi apeshe ofuka pourquoi pas yo ndoka ozala mopanzi na ye chaque 6h masole le kaya bien bambote na yo Joël Kwale Konzi mbote na yo Jolie Mbasa mbote na yo na pesi susu mbote na ngai pa ya Eric Mabouidi balobi mobali ya Laetitia Bobo France toujours bambote na bino balobi Modogo Motopamba France sous toujours ba mbote vraiment mbote na bino en tout cas boza belé na mutu na boza gravé bobungite mutabungite babi Solange et na Joël Kwale Konzi France toujours ba mbote na bino ba mbote ze belé ba fananga si la doré yeyo bokoma numéro na nga ezali ba o ba perdaki numéro na nga ezali pour na conseil bobenga nga vraiment pour na conseil na yebi question na lobi mabe bolimbisi si na lobi malamu bo encourager nga o na zangisi bo baksanga yango raison na pesi la vraiment numéro ezali 0 plus 243 Kinshasa plus 243 89 67 22 331 ya Jim Bukele balobi Jim Bukele Londres nde makambu ya mbote na yo ya yo binde to solola so lukisi la dorino et ça sous bien makasi numéro na nga susu yango na pesi ya Jim Bukele eza plus 243 89 67 22 331 na pesi mbote na nga epa ya Zizi Batunga na Ndir Batunga Trésor Weya Batunga mbote na yo Bakeri yo mbote na yo Nefi de Newade mbote na yo Chako Limera wa mbote na yo mama joie na mbote na yo ba mbote je fait Batunga lobi mama bosani te na lobaki déjà je fait Batunga ba mbote na bino ya sa y compris yo na baleki no bye. Merci vraiment balobi ezaki plaisir pour na biso ya koyamba actrice na bino obenga mingi Mama Doré azana kini awa balobi bobenga ye na ba film aza vraiment prête pour na répondre. Merci na abonné à MK et Okani TV chaîne moko oyo eye vraiment makasi balobi à part des émissions kala mingi te déjà tokokota na ba film tokokota na bagak bokomona pe Mama Doré lolenga c'est déchanaka lolenga azongi kin awa et je dis merci à mon équipe balobi bino so mbote ebele et pourquoi pas à ma famille Dimba famille Piangu je vois ma copine privée personnelle depuis États-Unis d'Amérique t'attends la femme de quelqu'un monter Maya Branly les basketteurs balobi namoni ya Didier Bofala depuis Londres moyaya oyo sona bengi asela alekini et pourquoi pas à Rit Kalumbi balobi Fondation Loboko ya Mama Ritz Kalumbi na pesi bino so famille ya Fondation Kalumbi bino so Loboko na pesi bambote ebele et pourquoi pas na ba diaspora nyonso bambote ebele bisika ezwami bino bambote ebele na Divine Monzia ba femme forte nyonso na pesi bino mbote ebele bo saboni